Bandeko batali mbote na biso lelo tokosala émission on a lingala pona ko sunga bandeko peut-être baza ko komela biso de temps en temps que ba message biso feza na lingala yango tokosala exhortation oyo na lingala lelo ezali le 10/7/2016 donc dimanche à lelo Nzambe azolo kumuna oyo mutu ozolanda biso na ngonga oyo na ba réseaux sociaux ou bien na kati ya site na biso lesavertis.net topé site na biso mususu kachandel.org kuna nde bokokuta ba message oyo zape na lingala ou bien na français pour na bandeko yo peut-être ba okaka lingala te to bokaka français te yango moni de temps en temps tout ça va émission ming na français puisque bateau ba comme la biso ming za bateau ba français yango eza malamu tango yo la linga na émission oyo soko moni ke ba émission tozo sala et kizo sunga bino bo komela kabiso na tokoyeba ndingi ko donc ko maximiser ou bien ko continuer ko sala émission mingi na lingala pe pour ko sunga bandeko balobaka français te Nzambe apambola bino natiki moment o maboko nkolo ye moko atambwisa biso azala mosungi azala motambwisi azala éclaireur afin que par l'esprit Nzambe tomeka ko biso na bino tozala tozo bénéficier na moment o azopesa biso et que nyonso ali ya mabe ezala musika na biso na kombo ya Yeshua Nzambe na biso na bomoi amen. Nzambe apambola biso ndenge na hotel koloba déjà le lot soba likambo etali la vie éternelle. C'est-à-dire, les exhortations mukuse sur la vie éternelle ou bien bon moi ya seko. Mais mingi tu te le bon moi ya seko ya nani ya yo mutozo la nanga na tango oyo. Puisque moni lelo batu mingi bazo bomba na sima ya koloba ki basala ka musala na Nzambe. Mingi baza ba pasteur, mingi baza ba docteur, mingi baza ba évangéliste, mingi baza ba prophète, mingi bazali ba apôtre. Mbali ko bata manasima ya ba titre wana mbali ko yeba teke risque nini zo courir soki ba yambi Yesu na vie na bangote. Il y a même des gens OK a comme pasteur puisque a kende ko kota classe ya théologie à partir de classe on a PC diplôme et puis a continuer ko sala musala Nzambe a comme pasteur. Mingi baza pe wana ba comme pasteur puisque pasteur na ye ou bien papa na molimo ndenge bango balobaka a commis ça pasteur pour na couper ça et ti ko récompenser ko payer les fouti par rapport peut-être à ça qui trop doux à ça qui trop respect na place donc à l'égard ou bien et pas ya pasteur ça qui pasteur peut être titulaire tout ça ça biloko o etozo mona yango moni tango tozo ba makambo bandeko tozali ko toucher tali ko loba pona batute puisque batu ya mokili oyo bazaka bongo bakotika la bongo ça dit depuis à temps ya Jean-Baptiste batu baleka ko zalaka ka bongo ça dit mutu batu bazaka baluka keloko malamu temba batu baluka basama kamka ya mabe même nata kala tango dislocation ou bien séparation yaki entre mutu na Nzambe mutu aluka ki Nzambe te Nzambe mutaye ko luka so mutu pona bakino mutu zaka so ka pengwi na ye ata bosali ndenge na kozonga suna nzela te yango tozoloba lelo boye bandeko na ngai toza na sima kaka te que non tosa musala Nzambe ngai na yembaka ngai na teaka ngai na li pasteur ngai na li non ezali danger so to kanisake na babiloko na ndeke sala ke to mona Nzambe pona ko mona Nzambe ebongi to bota maya sika ndenge Nicodème na kati ya mukanda ya Jean azotuna na Yesu Masia toko na mutako sa ndeni po a hérité po akota bokonzi ya lola Yesu apesa ke abise qu'il faut mutu ana bota masika ko bota masika linko lobani liko ba ke non mutu atiki bizaleli ya kala emprunter bizaleli ya sika et puis Nzambe andimi likabo wana Nzambe andimi sacrifice ya mo Bible le bien biso que non to aliko offrir banzoto na biso lokola sacrifice vivant. Il faut nzoto na yo molimo na yo makambo no nyos tu offrir ngo pa Nzambe Nzambe bana ko tambwisa yo no yo wana ko mitambwisa yo moko bato mingi bali ko bomba na sima musala Nzambe bali ko sala ba posa na bango bali ko sala ba calcul na bango bali ko sala ba benga ngo donc ba business pour na kaka que non alingi à se positionner mingi lelo awa tangu susu atanga na epe classe ya malunga nazo boya ko zo ko sala musala albi ke Nzambe acha ya temps plein pour azwaka mbongo ezoto na kati église ndeko mbongo ezana sukate mingi bana mbongo lelo bazana ba hôpitaux mingi bana mbongo lelo bazana ba problème ya ba maladie ou eza incurable c'est pour dire que même soko ozwi mbongo ata ozwi 1 milliard de dollars américains mais soki bon moina yo a na sama belé obongisi ngo malamu te mukolo kufa eba ke direction na eza nini ezali lifelo
Nzambe alobi na kati ya mukanda ya Samuel boy alobi l'Éternel trouve-t-il plaisir, la question, l'Éternel trouve-t-il donc du plaisir dans les holocaustes et dans les sacrifices comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Batunya est-ce que Nzambe azwaka plaisir ou bien ndimaka kaka nini comment andimaka kaka donc mbeka ou bien ba sacrifice to salaka ou bien Nzambe andimaka obéissance oyo ezouta na liloba na ye. Alors réponse est péché que nous voici l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Donc kotosa eleki kopesa mbeka to kotosa eleki mbeka eza nini? Tant que yola mukaka na tongo lobi ko samba na 4h du matin. Et ça m'a bêté. Mais ce qu'on ça ba sacrifice on a si que pas ba sacrifice wana nzambe nda ko yoka yo to ko salisa yo ezali ozomi kosa. Peut-être de temps en temps ko mona que le boko nzambe ezali kolona yo mais ça garantie te que okota lola. Puisque kozala mwana nzambe ezali ezali que no obotami ya sika kuna likolo. Nzambe ayebi yo na kati identité na yo komi que no komi mwana na nzambe ezali kola mutu ba adopter yo. Ozaki na famille mususu nzambe adopté okomi na kati ya famille na ye. Yango monike nzambe il faut azala nzete biso to bani ba étape. So yoza étape te okomona nzambe te. So koza étape te okozala nourri na makambo musu euta libanda mais okozala nourri na bile ezoute pa nzambe te. Or mutu akolaka na bile ezouta pa nzambe. So bile ezouta pa nzambe te. Ezouta pa batu to na ba philosophie to na makanisi to na ba science moyen oza bokoze likolo et kozalate. Ya mwe le bina biso que non, l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Kotosa eleki mbeka. Soko zo tosa nzambe te, atosa libeli ato miche ba pota na nzoto okomona nzambe te. Pomo na nzambe fo kotosa ye, pomo na nzambe fo bota mayasika. Dans la Bible continue sur le but que non, et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. Kobomba maloba na ye eleki même mafuta ya ngombe. Kobomba maloba na nzambe eleki même mafuta na ngombe. Yo siko so bomba maloba na nzambe te. Ozo pratiquer yango te. Osa ba sacrifice, olala kanase, osa ba jeûne prière. Moko pe osambela pona bat baliko bika. Yo zo kanisa ke comme bat baso bika yango ndezali raison que oloba ke nzamba sana yo. Non, attention, faut faire vraiment attention. Puisque tout le monde qui a kati ya Genèse tango Abel azo pesa mbeka na ye tout le monde qui que milinga Abel endimam ekendaki tout droit pour na koloba que non nzambe a agréé mbeka na ye ndenge moko pe to moni Yesu Masiya tango akufi asekwi kosekwa na Yesu yango muteza kolakisa ke nzambe andimi sacrifice wana eza pe ndenge moko soki yo mutu ozaki moyibi eke tango kumosambela ozaka koyiba seke nzambe nanu andimi ete kola mwana ye. So ozaki moyibi, ozaki plutôt ndumba, komi ko sambela ozaka ndumba, c'est que nzambe nana ndimi makambo na yo te. Yango moni mingi bazo te biso akote yo peut-être te tika kindumba mais yemoko aza ndumba. Tika moyibi yemoko aza moyibi. Tika kindoki yemo alindoki. C'est dit batu bali ko sala le contraire makambo o baza koloba. Yango ndeko nanga ozola nanga le mkola dimanche le 10/7/2016. Vidéo oyo ezali pona ko fongolo su miso molimo oyo bakeno mutu pa mona nzambe il faut mutu abongwama vina yo échanger okoma mutu asika makambo akala otika so monike makambo otika kala osala ngo kaka c'est que nano ko mwana nzambe te parce que bible le biso que non ba oba bote mina nzambe ba sala suma sumu te so ko kwelelo lobi olamuki kweli suka le sumu wana c'est quelque part oza nous délivrer na likambo wana te luka bato babanga nzambe so on ko kayo moko te okope okomela biso ya pomte to kope ko orienter ndeni ko sala pona ozwa tana yo makambo nzambe puisque vie éternelle ali ezali individuel ce qui yo moko kanisi que non okota lola puisque za mwana pasteur posa moi si a pasteur posa ndeko pasteur o sala erreur muta okota lola soki yo moko omitiki omipesi mbeka nzoto na yo molimo na yo makanisi na yo imipesi mbeka pona kosala nzambe wana ndesko komona bolingo pe donc komona pe vie nzambe babilembo nini ekoko sala ke mutu wana amona na kaza mwana nzambe eza partir ya bilembo ya molimo le fruit de l'esprit ndenge Galates 5:22 elobi na biso ba fruit ya esprit soki eza na kati na yo te soki yo lelo tilelo za kaka na problème ya oza pomka ya kanda tutanga un peu peut-être pour na bandeko oyo ba yebite bien nan batanga nini batanga donc verset wana te dans la Galate chapitre nango 5 tu bande à partir verset 16 le bible
J'ai dit donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas les désirs de la chair. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Puisque nzoto ezali na ba désir to ba posa o ezali ko kesana ba posa ya molimo. Et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. C'est-à-dire, l'esprit pèse ba désir na mo contraire na ndenge ya nzoto. C'est-à-dire, so muto za na esprit nzambe, akosa makambo nzoto te. So muto za na esprit nzambe te, akosa makambo nzoto. C'est comme ça. C'est-à-dire, ceux qui ont beaucoup de kati na ok, oh, mais makambo na tika kindumba, na tika ko me masturber, na tika ko finga batu, na tika ko tonga batu, na tika ko yina batu. Mais pourquoi ils ont la nanga kaka? C'est que nanu okomi mwana nzambe te. Poso okomi mwana nzambe ko mona ke nyos tuwana ya kala. Et vous savez ma souze pas na otende konanga. So ils ko se répéter, ils ont senga ok faut ça ba jeûne et prière. Pona nini nzambe akangolo na kati ya mabe wana. Il faut ndima ke nzoto na yo ezala sacrifice ezala offrir moi pas nzambe. Ce qu'on offrir nzoto no pas nzambe, nzamba ko prendre soin même ya ba désir na yo, nzamba ko prendre soin même na vie na yo matériel boy. Ya mo totanga sikoyo mais wapi o ezali ba désir ya donc ya chair, totanga ba désir ya chair. Ba désir à chair to ba posa nzoto yali idolâtrie yali ba magie to mo lelo ba magie komi na kati ya église ba komi ko bimisa mbongo na ba pocha batu ba komi ko tia ba crédit na kati ya ba portable batu par magie ba komi ko sala makambo susu o peut-être que non na lokuta na kati na magie mélange komi total que bandeko baza peut-être na esprit nzambe te bazo ko kasuko capter makambo nzambe te mutako kanisa que non ko so na église pona pambo manazo libala église ali pona zo libala te bandeko ba payen ku to mona ka bandi makanzambe te mais basa ko zo mabala basa ko vanda na mabala bazo umela pourquoi puisque libala ezali kambo ya mokili awa nous parlons de choses o yali makambo ya molimo makambo ya vie éternelle de konangai tozui ba fruit o ya esprit ba fruit esprit ndesko na besoin na ebisabino po yango de ko yebisa yo ki oza mwana nzambe tozui ba fruit esprit ali bolingo mais so ki tozui ba eloko na bolingo botala bino na kati ya mitema na kati ya mangomba na kati ya ba société na kati ya ba mboka. Combien est-ce que bolingo zo zanga na kati ya ba famille yo zo mi benga pasteur mobali pasteur moi si pasteur mais yo za na bolingo te mais oza sko ki pasteur yango eza ya nini puisque pasteur liko ba que non donc berger muto za berger ali muto oyo andimaka koko de koluka ko liesa ba mpate okolesa mpate te so za na bolingo te. Il y a un important que bango bolingo nde ba banjo na liboso eza eloko moza clair nzambe alinga ki mokili yango andimaki ko pesa mwana Yesu Masia ça dit bolingo sala ke ko pesa ko tinda ngai moko d'abord en tant que mutu na mi pesa et pas nzambe loka sacrifice to komi bana na nzambe po Yesu andimaki komi sambeka biso pe po Yesu andima biso lokola bana eto nzambe andi biso lokola bana ifo biso moko to mi pesa pe mbeka to boma nzoto na biso oyo ça dit nzoto na biso oyo to mona ngoni tizala lokola enveloppe po eza pe bon eza enveloppe pamba to pesa makambo eza ya molimo nde importance bandeko ba mangombe eza plein tout mona mais pourquoi ba ça ba problème puisque ba esprit wana ba démon ezo tourner ka place wana ba l'esprit bimi koto et koti koto et puis nazo bisabino bandeko na ngai bolanda miracle te po miracle ya solo ali soki mutu abongoli motema omoyo bike mutu azaki moyibi atiki moyibi mutu azaki ndoki atiki ndoki mais omona ke batu apesa ba témoignage ka toujours matériel puisque baza côté bon bilo zaka matériel de na ngai soko bengani démon ezali be preuve te ke nzamba za na yo puisque Bible le son à Matthieu 7:23 que mingi bakoloba que no to saki ba miracle na kombo na o yeso banini na yebaki binote ça dit nzamba ko sala pe miracle pas mutu pona kaka lokumu ya kombo na ye mais yo moko mutu sali o par lequel miracle salami na yo o sali miracle na o mutu bikisami soki bolandi nzala nzambe te boko kota lifelo bande ko vie éternelle les akami balé vie éternelle avec le Christ na kati ya bokozinae ou vie éternelle avec le diable na kati ya enfer yo poni place ni donc ça dit bolingo esengo mwana nzambo zaka mama ozaso esengo te puisque ozozo libala te puisque ozako ozoko bota te yo kasi soko boti lelo mwana nani mutako akozala neti mwana ni akozala neti yende ali résultat à vie na non
bana musu ba bota makape muna bota na famille boya zo akaboli famille muna musu bota na famille boya komi na ye ko beta ko bomo batu susu. C'est pour dire que son nzambe azo pesa yo loko zo lukate takamaka na nzambe na lukai na bosolo po nzambe alobi boye luka no bokonzi ya likolo pe justice na ye o etikale ko pesa melabino na sima kimia ya monde ba fruit esprit patience elle ba fruit esprit. Et puis fidélité, c'est-à-dire olobi na mutu par exemple que non na kosala boye po na yo après na suka o changer na yo olobi na mutu ke beaucoup na 11h yo o na 14h, c'est-à-dire oza fidèle na maloba na ote moi na nzambe faut za discipliné moi nzambe il faut na fidélité, c'est-à-dire botanga nini wana nyoso bo muna ba douceur za na kati bo muna tempérance na kati, c'est-à-dire mutu asilikaka nokite yo oza moi na nzambe mais osilikaka noki, c'est comme ça, c'est comme ça. Donc Nzambe a besoin de comprendre makambo lelo ndeko na ngai po to mona bokonzi ya likolo. To mona bokonzi ya likolo. To lo waki na donc na 1 Samuel donc 15-22 que donc obéissance et le qui meka, c'est-à-dire le sacrifice, donc l'obéissance vaut mieux que le sacrifice, c'est-à-dire que to ça et le qui ko pesa ba sacrifice et le qui meka. Koto sa le qui meka puis ko bomba maloba na Nzambe et les qui mafuta ya ngombe na valeur. Bandeko boyo kama kambo yo bo changer façon na bino kozala. Yesu alobi na biso boyo pona bolingo. Alobi boye. Si quelqu'un dit j'aime Dieu et qu'il haïsse son frère, c'est un menteur. Car celui qui n'aime pas son frère, qu'il le voit. Comment peut-il aimer Dieu qu'il ne voit pas? 1 Jean chapitre 4 verset 20. 1 Jean chapitre 4 verset 20. Comment est-ce que kolobaki olingi Nzambe ozo mona na misute mozo yina mutu o aza pembeni na yo? Combien de batu bazana ko yina na kati ya mitema na bango, na kati ya bomoi na bango? Combien de batu na kati ya ba famille kutolo bate ba famille ça séparé, mais on appelle non nazali pasteur, nazali apôtre, nazali évangéliste, mais osana bolingo te ozo yina me bato bozala makila moko na ndenge nzoto so bato bazaki sko ba paya onga kolobani bozo pe buna pe bozo pe bino ba chrétien mais bozo yinana bandeko bobima na makambo oyo botika ko yinana. Et puis naza ko bisa yo na ndeko za peut-être victime, peut-être que yo nde bazo yina yo linga bango Yesu alolobi aimez vos ennemis et priez pour ceux qui vous maltraitent. Yo ndima banguna na yo eza bato ba nakata famille ba ko bundisa yo linga bango sambela pona bango so moya ko aider bango ali aider pe bango eza problème te. Nzamba lingi biso to zong sa bolamu donc mabe na mabete mais to zong sa bolamu na mabe. Et c'est très important. Yesu alobi boye. Bon moya seko ngano tozo luka Yesu alobi na Jean 20 non na Jean 10-28 alobi ke mes brebis entendent ma voix. Bampate na ngai ba okaka voix na ngai. Voix Nzambe za nini? Izaki voix Yesu masi ali ke to sala volonté na ye. Tanga zo tinda ba ekola alobi ke no botea ba makambo ngana la kisi bino. Makambo nini? Bo konza likolo ya li proche. Ya monde makambo za to na besoin na ngona. Makambo nyoso tikali o ezaki no libala ko bota ko zo misala eza ba accompagnement ko landa biso puisque bino le but même na biso que na kat na Marc 16 que non voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. C'est-à-dire miracle ko accompagner bino. Ba tu boni ba zo le ça tempête mon aki asali jeûne prière il y a 20 jours pour linga amonaka miracle Nzambe. Nzamba ko ça le miracle mais c'est pas ça ko kotsa olola ndeko. On va toujours na kat Jean 10-28. Puis balanda kangai c'est-à-dire bampate ya Nzambe ya Yesu Masia bayoka ka mungongo ya Yesu ayebi bango puis balanda ka pe Yesu yo olanda nani okoma na yo fanatique ya pasteur na yo okoma les amis de okoma fils de c'est-à-dire pona yo Nzamba za susu wana te okomi komichande mutu liboso soit disant que non moni mafuta kitaki na mutu ya nini ya Aaron et puis jumandefu bozo zwa makambo Nzambe lokola masapo. Bandeko Yesu Masi atangwa ye a rétablir relation ya sika, a établir alliance ya sika. Alliance comme que non, mutu nyos tu o azana posa so na Nzambe, kota na chambre na o bondela Nzamba ko yokayo. So so tambola na ye Nzamba ko yokayo.
puisque le bien que notre prière il y a mutu o moyenge ben ya juste et ça a une grande efficacité nzamba ko yokela yo ce qui yesu kuta yoki prière ya ba démon tant akenda ko délivrer nani fuana ozaki na kati ya cimetière yesu a délivré fuana ba nani ba démon bali ko senga na yesu que pardon boka biso ta na kati ya donc ya mai to na kati plutôt ya bangulu tout ça c'est-à-dire yesu ayoki bango pe abwaki bona na kati ya bangulu bakena kati ya mai pona ba dinga. C'est pour dire que ce qui yesu ayoki prière ya ba démon boni ya mwana na e. Et puis alobi que non, je leur donne la vie éternelle. Yesu alobi ka pesi biso vie éternelle. C'est-à-dire vie éternelle ezali récompense te par rapport à misala na yo. Ça récompense par rapport à sacrifice, mais vie éternelle ali likabo nzambe yesu masi a pesi biso. Puis alobi que non, et elles ne périront jamais. C'est-à-dire batu oyo ba brebis oyo ba kobunga kalisusu te. So za mwana nzambe kobunga lisusu te. Okutika la mwana nzambe seko na seko puisque ozate na elembo nzambe na kati na yo. Mais soki yo bongo mi ya ndambo, mwenza bazo oyo zate puisque alobi na mukanda apocalypse que non, ozali tiède. Amoni ozali chaud ni froid aux tièdes, sur la tiède au sein de vomir yo. Et puis lobby et personne ne les ravira de ma main. Mutu moko ta ko boto na maboko nzambe. Ndoki moko te, pasteur moko te, apôtre moko te, bande ko ngai. Ce que mi pese pa nzambe, corps, âme et esprit, au mona ke Yesu ye moko ko tambwisa bomo ina yo. Yesu yeba otamu sabo mona puisque bo mona comme que tant on sa likambu pa na wali boso tche na Yesu Masia. So on sa likambu pa o yami parler na Yesu Masia. Yesu Masia a komi motambu isina yo. O tikeli ekita bokonzi na yo. O pesi place na kati ya vie na yo. On ndimi vraiment ko tika mabe na yo. O wana ko bana ko sa liboso. Tika o tiki lokoso, tiki muyibi ya mbongo, tiki komila kisa kutiki orgueil. Olandi Yesu Masia de vrai. Okomona ke ye akotambola na elongo. Et puis, et donc en souka pona osuki ça, Romains chapitre 8 verset 16 le biso boy. L'esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Et le basuka ngana ke Yesu, c'est-à-dire esprit na kati na yo. Et qu'on rendre, c'est-à-dire esprit en Nzambe plutôt, et qu'on rendre témoignage na esprit na kati na yo que za mwana Nzambe. Tant que mwana Nzambe yomoko koyeba ko za mwana Nzambe. Les tobaki likambu ya bani ya bafruit de l'esprit na Galates 5. Et puis tolobi pe lisusu kelo ba brebis Nzambe ba okaka mungongo Nzambe. Et puis tolobi pe lisusu awa que ça dit esprit o eza na kati esprit Nzambe et témoignaka na esprit na biso que to aliba na Nzambe. Mwana Nzambe ayeba na gra na misala na bambuma na ye na koloba na ye na etambole na ye na elateli na ye na elobeli na ye na eyembeli na ye na esali na ya musala Nzambe. Somoni mutu baliko matse mingi oza pasteur aza na nguya c'est que mutu na comprendre que Paul na kati na kati mukana Nzambe Paul amona ki mwasha za esprit à Python azo kumisa bango Paul na Silas. Basala Nzambe bino Paul akangisa ke munoko pourquoi Paul a compris que eza esprit ma be mutana kati ya mwasi wana. Mais yoza pasteur, yoza frère, ukenda ko yemba soko yemba betro maboko basa ko peso ba honneur wana soko zongo yoza nani. Ya mingi bali ko kufa na kati ya molimo pe na kati ya nzoto, mingi ba ko baka toujours motema makasi ba ni masu Nzambe te. Ndeko yo ki video oyo. Soki oyebi ke o ipesa vie na pa Nzambe te à 100%. 95%, 99% ils ont raté par Nzambe. Ou soit tu pèses 100%, ou soit tu tika les bons. Pour le bique, on a ni froid ni chaud. C'est on a tiède, on a tiède, on a ni moto ni malili, Nzamba ko sanza yo. Et pourtant ngonga pesa melo na vidéo landi oyo, ezali azarté. Les deux ali mokolo o batu mingi, bana kobina na kati ya ba synagogue, pour na bango ba kanse ke kusala Nzambe ne yangwana. Peut-être yo posa na kati ya batu wana. Parce que le long na episio bende ko ngai. Ndima Yesu comme kosmo bikis na yo. Tika mabe ozo sa na kati ya molili, tika mabe ozo sa na kati ya secret. Isala mwana Nzambe de vrai. Luka Nzambe na longino mo na bomo no mobimba, na motema no mobimba et puis okomona ke ye akosala na kati ya bomo na yo. So na ba question ko tuna so par rapport ya likambo to lelo,
de kokomela biso omona ke to aider par rapport à ce que Dieu va nous mettre à cœur. Tika ete nzambe apambola biso. Shalom.